Opi. Amuavuta na baréponse na lingala. Opi. Opi. Tuba, tuba, tuba. Ah, papa, yebisa na mbote, elongisa lilinga kwala. Bunge monaka otshoni, ngazalisa bato partout na kwenda ke mwana matadi déjà donc. Eh. Buta Jolie. Buta Jolie. Buta. Buta. Jolie. C'est bon. Maloba. Olobi nini? Olobi nini? Olobi nini? Mpona journal lelo. Eh, loba tika moninga na biso na cimetière malgré tokomela me tona esengo te lokola eza eza biso nyonso yango moni te eza kaka bo wana boyoki ezali Claude Maloba likolo ya verite na Guinness yawa Oyo beau frère na nga nayebi bambula ebele tozalaka beau frère na nga olobi nini yango? Merci. Merci à toi. Voilà, cartouche bilela jam. Ah non. Eh, paribika. Alime lutaka déjà. Azwa yango. Ya jam na ya jam. Nde toza boye, toza na matanga ya, ya Mukeni. Oyo ndeko na nga Dona Wakapedia wana ndeko na nga libota na nga wana ndeko na nga libota na nga baoyo basemeki na nga ndenge bavandi boye basemeki na nga baoyo basi mwasi ya ndeko na nga oyo libota na ye donc basemeki na nga libota na nga omona bango obosana bango te. Mama, olobi nini yango? Boza wapi? Ya papa Albert toyei kokabola mawa lelo ezali mokolo na ye bakufi yango toyei kosanga mpo tokabola yango tovandi awa ntina tovandeli awa. Mama, yo olobi nini? Ozalaka na Londres? Namoni yo. Tozalaka na Londres. Kombate na biso ya monene mpenza ya monene oyo abundeli mboka atali ataka Kanambe oyo mpenza ake kaka te tozangi fale Kanambe alongwa me Kanambe aza kaka alingi kolongwa te, alingi kolongwa te papa azosisela biso bato ya minene oyo baotikala bacorrompi toyebi te tokosuka wapi na Kanambe. Vraiment mama, esengo ya mingi. Mama, yo olobi nini yango? Pardon, pardon. Lelo atiki biso eloko biso ya tovandi awa tokabola eloko ya. Mama pasi enakokyukula ngala unanga boluba momuki Kongo okamba kanda diako. Molongizi lipapa mafwatu tata Mukendi Fuidi Kizidi Kabula Kiadi. Mama kaka menaya. Imatondo ngudia. Matondo. Imatondo. Nalingi te mesa oyo okoki kofilme te ye aza moto ba français biso balingala ye aza moto ba minoko ebele mama olobi nini yango na français loba ata mwa i ata mwa a parce que eza moto ba français biso lingala tala kaka ah, toza wapi yango toza ok nandimi kaka na comprendre yo mama chante mama olobi nini yango yo mama toza wapi yango ndenge obi pasi wana toza wapi wana pasi wana yo epo ya mokeli me mokeli nini esalemi epo ya mokeli linga olimbolela biso bacomprendre oyo bakotela bacomprendre yo Donc na matanga ya mokeli. Mama chante mama. Merci mama. Voilà. Le directeur. Enchanté. Ndiyo pangi yako. Utamu, olobi nini yango? Maître Chibri. Mpo na matanga neti pire petit frère propre akufi solo ba pire petit frère propre mpo tobandani banda kala tant tolobaka komba biso tobanda avec na 2005 motu moko akonie yango te nga mna moto ya liboso akokotisa plus de 400 dvd na kati ya france na lyon etie kanga aza wana Ba filmage ebele esalama pa na nga eza secret nayebi na bango mais mokende akufi tozweka ndenge bafilime oyo bazalaki bapeti ye nde oyo bamema bakomba na isi na 2005 oko bakombo ebandi pa nzuki avec na 2005 biso toza kodirige nga balakisa so misapi moto akokunda source te biso tozalaki biso na kati ya mboko depuis 1989 un doyen maître Djibril un doyen enchanté et va trop et va trop et va trop mama nalingi natuna bino parce que nalingi bamona bilongi na bino nde toza boye toza wapi yango olobi nini yango mama toza wapi yango matanga ya nani ya papa na mboka nini na angleterre donc lelo ezali matanga ya angleterre donc bakokunda ye mois prochain Ah, donc bakundi ye après cimetière toye na salle enchanté alors bakombo na bino mama yo nani oza mwana ya londres naza mwana londres naye kokabola mawa na famille toperdre na biso yango naye enchanté mama yo nani Enchanté. Mayo bina. Ah, merci, merci. Oyo bomoni ndeko na nga me nakoloba te ye moko amiloba ye nani yo nani yango ngai ndeko na ye ndenge boyoki omoni dento otila kongo de to otila kongo de to otila vraiment kuna kukala kuna kulumbimbi loba sanza donc eh, katuva kwa yingi ko albert pele eh, dila. Mpo balangue mosusu, Baswahili bakoloba. Natikili yo osanza. Baswahili bakoloba, Bangala bakoloba, Bamongo bakoloba. Donc biso olobaka Kikongo. Loba bayoka yo, nalingi osanza. Donc beto Albert Mukeli Dila Kwaku, Diambu Yandi, Pangeto, ka résistant ka IDPS ka si Pangeto, toi tu wa kuna Kongo dento tina kibeli yandi. Vidal Matumona. Vidal Matumona. Vidal Matumona. Vidal Matumona. Kongo de Totila. Kongo de Totila. Kiako kiako kiangani kianga. Sikoyo boyoka ye. Sanzela bango. Totika yango awa te. Obomi ndambo eh? Obomi ndambo. Tokozongela yo oyo obombi osanzela bango. Nazozela yo. Tokozongela yo. Nazozela yo. Eh, mokili eyoka yango. Wana ndeko na ye, ndeko yo nani kombo nani? Zeis de Kolta. Bon, lelo matanga mingi ya koloba te toza na mawa communauté ekoyeli problème ya monene biso résistant monene kati na biso awa toye koselise mpona eza dernier hommage tokopesa eloko kaka tosenga courage oyo azalaki na mission oyo azalaki na kati ya communauté esila te. Bandeko na nga, boyoki ye, ye eza moto ya logique, ye ateyi libota. J'espère que boyoki ye. Tokozongela, tokosala émission mpona bango. Ndeko na nga, merci ya mingi, à la prochaine. Sérieux. Ngeko muke na nganja nge yai andike kisimbi me tuba kaka yai kims eh, yai kisi yai mbenga mbengo ememona yai me tuba elemeka kuwa yai mutu baka ve me tuba yai mbengo mbengo me luta betiki futukila yao. À la prochaine. Merci mingi. Ina pangi. Eza mpasi na bango, mais faut oyeba ngo bien. Elme kuwani eh alme tuba o munu tubaka ve o mubaka kani ve bana ya mbengo mbengo belime landa muzola ve ko ani monaka pangi alme tina pangi ani tuba ve me tuba belime mona alo munu dikanda muke kufwaka ya ve ani tula numero nani beno mona mukutanaka na pangi me pangi ke mvungisi pangi tula numero bamona nge kana nge ke tinaka munu ve me dikanda eh ok tula na kati me baka nge muke futukela nge muke na kuisa.